Oyebi comment ozalaki humilie. Oyebi. Balobi na biso hasard ezalaka te. Oyo lelo bana Nzambe babosana yango. Hasard ezalaka te. Makambo tozomona na mokili, Nkolo ayebi yango. Nayebi ke Nzambe akopambola yo po ayebi motema na yo ndenge ofungolaki monoko osengi bolimbisi ayebi ayebaki ye moko apermetaki yango sasa elonga kosala yango te kolanda makambo bazolobaloba te par-ci par-là tanga mokanda ya Nzambe na yo ndenge ozongi na makolo ya Nzambe eza malamu moto nyonso na mokili azalaka na lisumu nga napamboli yo nayebi Nzambe azwa lokumu Peniel ozongisi papa na mama na yo esengo na oyo elekaki likambo oyo esali nga mpasi yango namoni nazwi mwa temps ya kolobela Peniel. Nkolo tika kimia na Nkolo ekuta biso na ntango oyo tolingi kopartage parole ya Nzambe ezali malamu mingi. Nzambe Nzambe azwa lokumu. Nayembaka mingi nzembo oyo. Nzambe ye ajali tata solo na kobanga te Nzambe ye ajali tata na ngai solo na kobanga te Tonda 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 Yesu Tonda Nzambe moyo ame moyo ame okangeye konganani wakakalendai mbidila se eza Nzambe kaka soki mosusu azali te bobele Nzambe na ye lelo to partage Ephésiens 3 sekele ya Kristo sekele ya mokonzi na biso oyo alongola biso na masumu. Bana na Nzambe lelo bazali koyeba susu Kristo te. Baza komimona bango moko. Makambo mabe na mabe lere nyonso. Bato bazali koloba lokola bazali koloba te. Totangi nanu moke na Ephésiens 3 elobi na biso nini? Apôtre Paul akomi boye, tobandi na 1. Yango wana ngai Polo nazali kobondela Nzambe likolo na bino. Bo, bakangi nga na boloko mpo nazali mosali na Yesu Kristo. Mpe nandimi bapasi oyo mpo na bino. Apotre Paul azoloba malamu. Azali kobondela mpo na biso baoyo tondimela Nkolo. Bakanga ye na boloko mpo na kondimela Nkolo Yesu Kristo. Alobi andimi bapasi oyo lelo biso tozongaka kondima bapasi oyo te. Tolingi kutu kotya matoi na bapasi te. Ya solo, bosi boyoki ndenge Nzambe na bolamu na ye apesi nga mosala mpo na bino. Nkolo apesaki apotre Paul mosala mpo na banani? Mpo na biso baoyo lelo totelemisi motu likolo, tolingi koyoka liloba ya Nzambe te, kaka matongi kotyola. Alobi boye, Ye moko moto alakisaki ngai sekele na ye ndenge nasi nakomeli bino na mokuse. Nkolo ye moko alakisaki apotre Paul sekele oyo tozolinga koyeba lelo te. Tolingi kokende na mozindo ya liloba ya Nzambe te. 4 bongo lokola bozali kotanga mokanda oyo, bokoki komona ete nayebi mpenza sekele ya Kristo. Oyo azotanga mokanda oyo, azotanga yango abondelaki, oko comprendre que apotre Paul ayebaki ya mingi epe toyebi lisolo ya apotre Paul. Nzambe ayebisaki yango na bato ya kala te. Alobi bien makambo oyo ye ayebi basekele Nzambe ayebisaki yango bato ya kala te. Kasi sikoyo molimo na ye alakisi yango na bato na ye ya bosantu. Lelo oyo Nkolo azolakisa makambo wana na bato ya mitema bosantu. Batoma mpe baprofete na ye. Yango ozomona ba prophète ya nkolo baza koteya na molende, baza kobimisa energie nyonso mpona kobenda bana na Nzambe na kati ya lopango ya nkolo. Yoka apotre Paul alobi, sekele yango ezali boye mpo na sango malamu. Bato ya bikolo nyonso babandi kozwa bolamu ya Nzambe ndenge moko na Bayuda. Tokozwa bolamu ya Nzambe ndenge moko na Bayuda. Bakomi biteni ya nzoto moko. Nzambe akabeli bango nyonso bomengo oyo alakaki na lisanga ya na Kristo Yesu. Na nzela ya Kristo, ezalaka su bato mibale te, tokomaka bomoko. Namoni ndeko na nga aza ndeko na ngai, ata toza monoko moko te, aza ndeko na nga po tozomonana boye lolenge Nzambe akela ye ndenge akela ngai. Na Christ toza moko po Nkolo aza moko, Nkolo aza mibale te. Balobi bien, sekele yango ezali boye mpo na sango malamu. Sekele yango eza mpo na sango malamu. Sekele yango eza mpo na sango malamu. Balobi bien bato ya bikolo nyonso babandi kozwa bolamu ya Nzambe ndenge moko na ba Yuda po biso tozali kokabwana te ba Yuda nde bango bana na Nzambe biso te mais balobi bato ya bikolo nyonso bakomi ndenge moko na ba Yuda bakomi biteni ya nzoto moko. Nzambe akabeli bango nyonso bomengo oyo alakaki. Soki totali awa, Nzambe asalaki nini? Nzambe akabeli bango nyonso bomengo oyo alakaki na lisanga na Kristo Yesu. Baningami, tolingi bomengo oyo te, tolingi kaka bomengo ya mokili. Tolingi bomengo ya mokili oyo eza na litomba moko te. Ntango yo ondimi kosalela sango malamu, ntango yo ondimi kosalela Nzambe, nandimi te Nzambe akotika yo. Apotre Paul akomaki mosali ya sango malamu, yango Nzambe mpe asalelaki ye na nguya na ndenge akabelaki ye bolamu na ye. Toyebi lisolo ya apotre Paul, toyebi lisolo na ye, mais soki otali na mokanda ya Nzambe akoma mpe kole, asala mpe mingi koleka apotre Paul. Nde lelo tozomona bato soki nalobi likambo oyo esali nga mawa mpe mpasi etake moboti atake mama atake tozobengana bana na nzambe tozotanga liloba na nzambe balobi tolimbisana ntango moto asengi yo bolimbisi ndima yango toyebi mosala apotre mpo asalaka na mokili atungisaka bana na nzambe me nzambe atikaka ye te Moto moko te na mokili azanga lisumu. Soki nakoti moke na likambo oyo, nayebi mpo na boye. Namonaki mwana na biso asengi bolimbisi, me bolimbisi na ye Elukeli ye ba problème. Etake bana na Nzambe, boyebaka te ke monguna atungisaka bana na Nzambe. Moto mosusu akosala lisumu, akosala lisumu me alingi yango te, ayebi yango te. Elobaka apotre Paul quelque part na Bible, boyebi yango. Oyo nalingi ya malamu nalingi kosala nazokoka yango te, kaka ya mabe eza koya. Mwana wana azalaki mwana moke, asalaki lisumu, toyebi yango. Mais tala ebele ya bambula alekisi, nazolobela Peniel. Likambo nini esali nga pasi lokola tomona réseau sociaux ebima mpona matongi, soki likambo moke kaka ebimi cwa epanzani, babandi kolobela yango. Olie kutu bosepela, bobondela mpo na ye, boloba aleluya, Nkolo azwa lokumu, ase repentir, andimi mabe na ye. Monguna oyo akotelaki ye asala ba betise akeyi, akimi mbanga azongi na lopango na Nkolo. Bino yango te, oyo bafinga bazofinga, oyo baloba mabe. Me mpo na nini yo ndeko oyo ozofinga Peniel, yo ndeko oyo ozoloba mabe ya Peniel, omitala nanu, yo osala lisumu te? Tozomona kutu bamosusu kutu aza na ndako ya mobali me mibali 5 6 ye moko kuna azwaka bijou, eh, mbongo ya bijou, kuna azwaka mbongo ya lipapa, kuna azwaka mbongo ya blouse, kuna mbongo ya liputa. Me babombani na mabe na bango. Alors mwana oyo asalaki mabe, toyebi yango, asalaki mabe. Boyebi nini epusaki asala biloko wana? Nzambe moto ayebi. Bayebi to juge te. Mwana wana asali eloko ya mabe te, asali eloko ya malamu. Ba mama ifale bo soutenir ye. Akufi sata soni. Diable oyo ayaki kokosa ye, kende kotanda nzoto na yo, teka yango lokola makayabu. Akufi soni. Po lelo oyo pene alata bilamba, atambolaka bolumbu na libanda te. Moto azanga lisumu aza te. Moto nyonso na mokili aza, aza, aza na lisumu. Alors, botika soki boza na makambo na bino, botika ye na eloko oyo asalemi. Nzambe apambola ye. Boyebi pe te na minute oyo Nzambe esi apamboli ye po andimi akufa soni mokili mbe mona ngambo nasalaki ba betise ta lelo oyo nga pe kaka nabimi naye kumisa Nzambe na ngai. Satan akufi soni. Bino yango te. Bino nyonso boza kolobela ye baningami. Nani azanga lisumu? Mpo na miniti oyo oza kolobela makambo wana, outi osala mpe masumu. Masumu na bino ebombama, eyebani te. Me ya ye ebimaki mpo monguna alingaki asambwisa ye, alongola ye valeur. Yango asalaki ndenge wana, me azalaki na kondima makasi te. Me lelo oyo makanisi na ye ezongi ya bomoto, ayi kosenga bolimbisi. Ah, bandeko na nga, botika biloko bozosala. Ba oyo basalaki ba, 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 ba émission mpo na ye, bosenga mwana na bino bolimbisi, mpo boyebi te Nzambe akosepela na bino te. Mpo yango te makomi etindi ke moto asali lisumu ndenge atanga kala ali bobambi ye mabanga. Non, Nkolo ezalaki mpo na biso. Abi bolimbisana. Soki Mike akolimbisa ye te, wana eza ye na Nzambe na ye. Soki mpe alimbisi ye, eza likambo te. Baza na bana, babota bana. Mibali basalaka mobulu makasi na bandako ya mabala. Aza na yo mwasi azoka esala mobulu ata basi 50. Nalobi te ke nabeteli Penielle maboko, nazopesa exemple. Aza wana aye kosenga mwasi pardon, mwasi pe akolimbisa. Babasi mosusu ya liboma mwana ake kobunda tina bambanda. Mais lokola baza na bango bana na Nzambe, bayebi ke mosusu na mokili asalaka masumu. Okoki kokweya nde Bible elobi soki okweyi telema ndenge Penielle asalaki akweyaki atelemi atali bana na ye alors botika kolobela ye botika kotuka ye su moto nga na motema mpo nayebi ti abimi aye kosenga bolimbisi ayebaki amonaki pasi akanisi eske oyo eza nga po diable asalaka nini aye kokota eh? Akoti apesi yo kanda kanda yango babaki mwana nzambe eh? Kolalaka na kanda te po soki kanda eye diable aye kokota omoni te akosala akosala aye pe kanda wana amoni ke eza bien omoni ndenge diable amemaki ye akesala biloko ya salite. Mais lokola aza mwana na Nzambe, po soki azalaki mwana na Nzambe te, eh, Penielle akosala yango te. Akoya na réseaux sociaux te ke asenga pardon. Mokili mobimba bamona po bayebi ye, bayebi à partir ya mobali na ye, po mobali na ye aza moyembi monene. Ayebani. Nani ayebi Penielle te? Mais ayoki soni te, aye Ayebi te nakei senga bolimbisi po mokili oyo eza na litomba te eloko eleki bomoyi ya seko la vie eternelle yango eleki yango ye asali balingami ale bino bosombi yango ah bozala na mitema ko wana etali ya bino te. Bosalelaka ba emission etali ya bango mibale soki nalobi bien soki Mike ako Mike ako akolimbisa ye eza ye soki pe te eza kaka ye kasi bino botika mwana bato azala kimia bopesa ye pasi te bopesa ye mawa te asengi bolimbisi na papa na mama babota ye voir meme babokilo na ye ah Asengi mokili mobimba pardon ba oyo azokisaki asengi bino pardon bolimbisa ye bosala ba audio ya esengo ah merci peniel na oyo osali oyokisi monguna soni aza moto ya liboso te asali biloko ya ndenge wana na mokili aza pe moto ya suka te alors botika botika boyebi nini epusaki ye te akoma ti na niveau wana akomi soki molimo ya nzambe te akoya te po eza soni eza soni po aleka aloba ndenge wana asenga bolimbisi me amoni soni wana tabi e eh, nga nake naboyi nazanga lola balingami bozomona kaka mokili yango ndenge ezotambola bomona mabe ndenge etondi me bozosakana bokolala bokolamuka Kelele ebeti. Babi totika mabe toya epai ya Nzambe. Nalingi kala natinda liloba moko ya mwana na ngai. Mama Peniel, nayebi sikoyo okoli. Sikoyo mpenza okoli. Okozala mama moko obanda opesa bato conseil. Soki opesi mwana conseil fo ayoka. Po yo moko oyebi nzela nini yo oleki. Oyebi comment ozalaki humilie. Oyebi. Balobi na biso hasard ezalaka te. Oyo lelo bana Nzambe babosana yango. Hasard ezalaka te. Makambo tozomona na mokili, Nkolo ayebi yango. Nayebi ke Nzambe akopambola yo po ayebi motema na yo ndenge ofungolaki monoko osengi bolimbisi, ayebi, ayebaki. Ye moko apermetaki yango. Sasa eloko nga kosala yango te. Kolanda makambo bazoloba loba te par ci par là. Tanga mokanda ya Nzambe na yo ndenge ozongi na makolo ya Nzambe eza malamu. Moto nyonso na mokili azalaka na lisumu. Nga na pamboli yo nayebi nzambe azwa lokumu peniel ozongisi papa na mama na yo esengo na oyo elekaki likambo oyo esali nga mpasi yango namoni nazwi mwa temps ya kolobela peniel mwana na ngai Zala na kimia, salela Nzambe sikoyo na bosolo na molende nyonso. Pambolama bisika ozwami. Na kombo na Masiya. Babi moto akwei bino boza nzinga nzinga botelemisa ye me bino bolingi kutu bo detruire ye bien bien po bino bozanga masumu likambo te Nzambe alimbisa bino. Bolingo ya Nzambe eleki monene. Merci Peniel. Merci. Tala eloko ya monene asalaki. Aketi na concert. Ce n'est pas n'importe qui. Akozala makolo kilo po akende na concert ya Mike. Mais ye akeyi. Baninga. Ale bozwi yango ekomi nzembo na bino. Botala ndenge mobali asali ye. Bokotaki na motema ya Mike abiki asalaki yango mpo na Peniel. Non, botika biloko wana. Merci mingi. Lokumu ezonga epai ya Nzambe na biso ya bomoi. Awa apotre Paul alobi na seti, nakomi mosali ya sango malamu. Yango mpo Nzambe asalelaki nguya na ye. Alobi bien ke akomi mosali ya sango malamu yango akomi mosali ya sango malamu yango mpo Nzambe asalelaki nguya na ye na ndenge akabeli nga bolamu na ye. Apotre Paul alobi yango eh. Nzambe akabeli ye bolamu na ye ndenge asali na mwana na biso. Awa bozotyola ye. Nzambe akabeli ye bolamu na ndambo azwi. Atako nazali moto ya nsima na kati ya bato nyonso ya Nzambe, Nzambe apesi nga bolamu oyo nayebisaka bato ya bikolo nyonso ete bomengo ya Kristo ezanga ndelo. Si, ezanga ndelo. Tozomona ye lelo boye, me lobi bokokamwa ye. Lobi bokokamwa ye. Soki mobali alimbisi ye ça va. Soki alimbisi pe ye te likambo te, lokola asi asalaki pas ya monene ndenge wana, abimi mokili mobimba, amikitisi, asengi pardon. Et puis ntango azoloba yango, tala elongi na ye, tala ndenge azalaki na pasi. Boyebi, boyebi te nini Nzambe abombeli ye. Bino bato bozoseka, bozotyola ye, bokobetela ye maboko. Ah. Alobi atako nazali moto ya nsima, ata aye lelo bambula ndenge na ndenge, Nzambe apesi ye bolamu oyo nayebisaka, nayebisa bato ya bikolo nyonso ete bomengo ya Kristo ezanga ndelo. Apotre Paul na Nefi alobi, nalakisa bango polele sango ya Nzambe oyo asala bikolo nyonso, ndenge azali kokokisa sekele oyo abombaka, abombaka uta na ebandeli. Nzambe aza malamu. Eloko moko te ezanga suka. Eloko nyonso esalami, suka na yango fo ezala. Mpo Nzambe ayebi biso. Ti toza na mokili awa, eza Nzambe, ye moto alingaki tozala. Soki boyebi te biloko nini oyo etindaki Penielle akoma ti na niveau wana. Soki bino bozoyeba malamu te. Soki ozwi na 10, boye na ndenge ye asalaka na kati ya ba ekrezia, milimo ya likolo oyo babengaka bakonzi ya likolo na se. Yango nyonso ekoki komona sikoyo ete mayele ya Nzambe ezali na suka te. Milimo ya likolo na se, boyebi yango no? Sikoyo basuki, ba humiliaki ye, bamonaki ke asambwa, ke vie na ye esuka, mais bamoni mayele ya Nzambe ezanga suka. Bino ya bato ya mokili nde ezalaka na suka, mais bato ya mokili babosana, bakanisi nde bango baleki mayele ya Nzambe. Tika tosala ye boye, tika tosala ye boye po comme ça esili. Nzoka non, epai ya Nzambe esili te, po bolingo ne eza na suka te. Balingami tolingana, yango omoni mabe esopani mingi, koyinana na koyinana. Bayebisi bino YouTube eyaka kaka mpona kofingana, mpona makambo ya mabe hein? Boya kopanza sango malamu ko sango malamu yango Nkolo atinda biso na sa mokili oyo atindaki te toya toyoka na ba polemique kaka na ba polemique. Mwa eloko moke ebimi, bozwi yango, ekomi ya bino. Balingami, Nzambe azomona bino. Botika kosala mabe, botika koyinana, botika kofingana, tolingana na bolingo ya solo, bokomona diable akokima. Yango bozo komona ba pasi ya ndenge na ndenge. Po mitema ya biso eza mabe mitema batu eza mabe malamu omona muninga na pasi oseka na yo malamu omona muninga azolela olopanguse pinzoli non yo kutu ozui obakisi tika amoni yango azui malamu ofinga na yo otshola kutu bien bien wana yo osepeli omoni soki ndenge nini ok nde eza erreur munene baningama mokili oyo eza na suka Soki lelo okufi suka no yango wana okende wapi? Bato oyo bazo temoigner yo kasi bazo kosa vie mosusu ezali. Tango olalaka olotaka te? Sikoyo tango ozota wana alotaka eza nani? Eza yo? Yo si olali te? Olali okomi na monde mosusu obandi kolota ke nazalaki epai na biso nakendaki boye soki otali mpenza bien eske olamuka okendaki kuna non tala vie ezali mokili ya nzambe totika mabe totika kosala na mabe totika kofingana oyo ozofinga aza ndeko na yo aza moto mosusu te Totika koyinana, boza esika au lieu bozala na bomoko bino kokabwana kabwana. Oko solola na mutu mais na sa motema ozo finga ye, olingi ye te, oko sala plan mosusu nako sala ye boye, nako sala ye boye, tika kaka na pusana pembeni na ye comme ça. Tala tango ozo planifier biloko wana Nzambe azo mona yo. Soki Nzambe atiki yo osala biloko wana po ye moko ayebi oyo ekoyela yo ekozala ya munene koleka. Napambolaka Nzambe apesa nga na betaka tolo apesa nga motema mabe te apesa nga motema ya koyina te nalobi toujours napambolaka papa na nga oyo akolisi nga na maloba ya Nzambe soki lelo na mikita ti boye ye moto alakisi nga monene na Nzambe. Nzambe apambolaka ye esika nso azali. Natambola ba eglise na ba eglise, nazwaka kimia oyo nazwi lelo te. Nzambe apambola mosali na Nzambe. Mokolo ezali okomona ngai na ye mpo boyeba nini asali na bomoi na nga to na bomoi ya libota na ngai. Napambolaka ye butu moi. Mpe libota nyonso ya ye napambolaka bango ndenge ye apambolaka biso. Nasengi bino bolingana. Nasengi bofungola mitema. Bamama, bozala na mitema. Bosalela Penielle message ya kitoko et non ya mabe. Nasuki na nga lelo mpona message nazalaki nango mpona mwana na ngai. Lokumu mpe masanjoli ezonga epai na Nkolo na biso oyo asala likolo na se, oyo alalaka te animbaka te, aza toujours wana. mpona ko interceder mpona biso. Ka lelo biso tolingi ko interceder mpona bandeko mosusu te. Eloko ozobosana yango wana. Partout tozali kofinga na kofinga, koyinana na koyinana. Napamboli bana nyonso na bandeko nyonso bakoyoka. Bofinga te, bomona mabe te. Wana ezali ngai. Ngai na juge na ngai, na jugeaka motu te, mais namoni ezali na ndenge wana. Encore une fois, Maman Penielle, merci beaucoup. Na courage, na bolingo. Nzambe amona yo, apambola yo. Continue vie na yo. Napesi pe papa Mike mbote mingi, Nzambe amona yo. Kolanda mokili te mais yoka motema na yo kati na yo. Mokili oyo eza yango eloko te. Ya lelo toyebi, ya lobi toyebi te.